Awa tobandi filme na biso bandeko balandi tolobi chasseur de lion ba chasseur ya lion oyo tokomona na filme na biso lisolo yango wapi ebandi landa toujours toyebi avec Didier Parfait sans défaut sans tache na bandimbola awa lisolo tomoni lokola kaka ba phénomène moko ya molimo bazalaki mibale bazali lokola basi Elongi ya mwasi kasi nguya mosusu ebatami na kati mpo makambo bazosala ebombi masolo ebele. Balobi eloko te. Vêtu de rouge. Voilà. Calmement doucement bamemi banzungu ekopela moto na maboko, na maboko. Baye koluka nini? Bawuti wapi? Na ntina nini mokolo ya lelo esengeli makambo boye ezala? Et voilà bandeko lisolo moko ebandi. Mais nazobanga soki nsima makambo oyo tokoyoka kaka o oh, bato bakoma okufa o oh, bato bakoma obunga hey! Voilà nsima na yango awa na kati ya bokila na kati ya chasse Iga na Agari bango mibale bazo sala mosala oyo bayebi malamu kuna mpe na kati bango mpe babandi bekantation babandi baseremoni mpo balobi likambo na zamba eza likambo ya bazamba mabele e, mosala na bango akala oyo ndenge nini me baza bana mike me bana oyo ndenge nini esi bakoti zamba parfois babotama na tata ya chasseur Iga na Agari na kati ya zamba bake na chasse. Mais lisolo nini bandeko balesaka famille yo ndenge nini? He. Basalaka chasse mpo na koteka nyama mpo na kovivre kaka o ndenge nini? Bakoti zamba. Chasse ebandi. Voilà na film na biso to découvrir deux chasseurs. Na lisolo na film na biso awa tata moko na ndako na ye tomoni na mwasi na ye mokolo ya sika masolo ya sika tolanda aza koyita mosuni Mobali na ngai. Ah, mama e, mwasi na ngai. Likambo nini yango? Ah, naza na mawa. Oza na mawa? Oh, eloko nini yango osali okozala na mawa? Eza bana ya ndeko na ngai. Hein? Bana ya ndeko na yo? Sikoyo oza na susi na bango mpo ya nini? Basali nini? Bon, mobali na ngai, omoni bana ya ndeko na nga baza nanu bana mike, mais omoni ndenge bakotaka chasse, oyebi un jour ekosala ke non bakota boye nyama zamba apanzi bango mike mike. Hey, mama oyo ah bandeko, yango nani epesi yo mawa? Oyebi baza bana mike na komona na miso mais pouvoir baza nango na kati mutu moko te akoki kota na kati ya zamba wana mpe abimaka sikoyo bakotaka babima mikolo nyonso kaka lelo nde oza na souci est ce bango bamilele epa na yo ke baza na problème na zamba te ba se plaindre na eloko te kasi ngai nde naza na souci na bango ebongo ya nini yango souci ozotia kasi bango moko bakolo nzoto souci eza te Ah bino basi oyo. Tala, talela nga mosuni eyitama malamu. Mbano. Lisolo eza kokoba. Ezalaka mokolo moko babenga ye Ajuju, Ajuju moto ya Mazara. Ye nde mpenza moto abetaka kati na banzamba mabele. Ajuju aza moto oyo bato batiela kondima na mboka. Azalaki wana tali boye mibale bakoti. Oh, ba messagères ya bazambe. Oh, boyei malamu. Boyei malamu, merci. Oyebi eloko biso toyeli. Oh, Ajuju ayebi eloko nini ya malamu eyelaka ye. Pe nayebi Mokolo ndenge ebandaki, eloko moko fale esalema lelo. Bon, bozela nazwela bino kiti. Te, toyei kovanda te. Phenomène. Eh, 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 eh. Tozwi mission mpo na bis, mpo na mboka. Toye awa mpo na koya komema lisungi na mboka. Boza na mission? Nakanisi mission yango. Oyo bolingi bosala mpo na mboka ekozala te o bato balela o mpo na ntango oyo nalobi ya yo zela pesa biso place tovanda tokolakisa yo miso toyeli maître na biso alobi tomona yo parce que yo kopesa biso place tovanda yango na toye awa eh. Bon ça va naza na place bozela nabongisela bino bango banani eh, baye kaka balobi moke toye na mission mpo na mboka mbano me bandeko mission ngo bato balela te eh, na bakiti ebungi nazobanga sirma makambo ya somo eza liboso oyo mboka nani oyebi te voilà tomoni iga agari bafandi na libota Li, na ntango ya bilei moto nyonso asepela malembe otala oyo kuna na yiti malamu bolia mpe botonda bato bayebi ba ke chasse elesaka ndako malamu yo so omona chasseur akufa nzala oyebi ndenge kaka tozalaka na ndako oyo ko Tovandaka lokola batu penza baza bien traite na ba parents na bango ndeti kaka boza ba parents na biso biso bana na bino mais soki bo ndenge bo, bo tozalaka bien wako ndeti kaka mboka na biso ah soki biso pe toboti bana na biso to traite bango malamu ndenge toza na bino eza ndenge tolingi to traite bana pe ya biso moko est ce que eza bongo te bino bo se plaindre te bobanga te Na histoire toyebi ke bana oyo baza bana baboti bango te na baboti oyo baza bana babotami na bandeko. Oyebi bino eh, na bazamba minene bokotaka wana, nalingi na nga te un jour nayoka eloko mabe kwela bino. Oh, tantine yo kobanga te. Oh, eloko mabe koyela biso te. Oyebi ndenge banyama bayebaka biso, ba comprenaka ke tokoti zamba. Biso ata toke tolali na zamba un mois, tokokota tokobima pe bien. Eloko mabe koya te. Tala, bino bolobela ye. C'est comme si aza na matoyi ya koyoka te. Souci na ye nayebaka te pe ezalaka wapi. Bino bokotaka zamba boyaka kasi ye azobanga. Eh, ça va nakobanga susu te. Agari, ça va soki bolie bosilisi comme ça sokoli basani. Hein? Nga na ke na nga wenze. Voilà. Libota moko voilà tomoni ndenge ba expliquer biso. Bana oyo babokwami nde na baboti baza na famille. Famille nde esangisi bango. Ah. Mokolo yango totala ajuju. Banzambe batindi ba messager. Likambo oyo nde nini o? Tolanda. Ndenge kaka omoni biso awa. Toye na biso te komema lisungi mpo na bana mboka oyo. Spécialement mpo na bamama oyo balingi kobota bana. Tokopesa bango bana. Ata ba oyo bazokoka mpe kobomba zemi te. Toza na bakisi oyo ekosunga bango bazwa bazemi. Nayebi ke makambo mosusu esengelaki bazambe basala. Me nazokamwa mpo na nini kaka boponi mboka oyo ya biso? Eh? Bosala kaka ba mission na bino awa. Oyo atindi biso azali moto oyo alobi toya nde awa. Toye awa na posa na biso moko te. Pe à cause ya mboka oyo esalaki mbeba likolo ya mapasa mibale babotamaka na mboka oyo, olie bango ba se repentir, bapetola mabele, basala cérémonie, bakipe te banda bambula wana. Yango na banzambe batindi biso toya ko detruire bato oyo baboyi kosala purification na mboka oyo. Ya liboso to detruire ba géant wana baza mikie na banzoto soki otali bango, kasi na esprit baza ba géant. Yango wana ba bapasa wana bako empêcher mboka oyo ezala na kimia. Toboma bango. Banani bapasa? Oui, tozoboma mapasa wana. Oyebi bango te? Na yango okozala agent na biso. Tokotinda yo. Oh, bino mo bokende boluka bango na mboka mobimba soki bokende wapi? Ah, soki awa te bokende place mosusu. Bana mboka na nga basali mbeba te. Sikoyo bana yango mpe bozoloba na basali mabe moko te. Ozobosana ke mboka oyo nde eza na mbeba. Kanga monoko na yo. Yoka nguya. Sikoyo okobanda ko obeir na ba commande na biso. Oyo biso tokoloba na yo yango kosala. Oyoki ngai? Eh, na, te nakosala nyonso olobi kasi ah, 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 ah. Très bien. Olobi sikoyo oza sage, n'est-ce pas? Ah, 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 ah. Disparu. Eh, oh, ajuju amemi ngambo. Nani akoya kobeki bikisa biso na maboko ba basi mibale oyo ya kindoki na bosatana ya boye? Oh, nzoka mboka eza na ngambo. Bandeko, lisolongo ebangisi ngai. Bamapasa yango wapi bango? Balobi ke mbeba esalamaka kino lelo, banzambe bazo reklame cérémonie moko esalami te, ekoyebana sikopani. Kasi balobi ke baza na basusi na biso, bazoyokela biso mawa. Akasi aza mwasi ti balingaka eloko mabe eyela biso te na likambo ya bana, lokola bango baboti te, baza na susi biso tozwa problème te. Parfois bazoyeba te parfois eloko nini biso tozoluka. Tala, tika tika kaka likambo yango ndenge wana, koloba mingi te. Voilà, mokolo nyonso bango bakotaka chasse. Bazobongama, bongisa tolotolo. Oyebi, bayebisaka ke na zamba wana banyama baza tellement ebele. En tout cas zamba wana eza très riche. Mais siko biso toza awa, towumeli na mboka oyo, mponi te tozonga na mboka ya papa na biso? Bon, balobelaka nga ntango biso tobotamaka, parce que na mboka wana tobotamaka, bamapasa baza abomination, babomaka mapasa. Yango wana bana mboka babimaki, baya koboma biso, makila na biso ezala sacrifice ya mboka. Hey, Nzambe abikisa banda bambula wana. Oyebi te, nalobela yo, ntango mama aboti biso, ntango kaka tobotami, bana mboka bayoki sango ke bampasa babotami. Bana pasa bayebele baya koluka biso. Babimi bimi mbala moko, banyoka misato babimeli bango, babandi kolialia bango, babikisi biso. Ah, sikoyo ndeni kasi toparvenaki koya ntina mboka oyo? Ozotuna nga, mama moto alobaki ti. Oh. Ozotuna nga question ndesi nga nabotaki yo boye? Ah, ah. Bon, yo olobelaka kaka histoire yango. Bon, nazoyebi soki aposa ndeko na ngai yo. Mama alobaki ntango banyoka balandi bango, papa azwi biso, atomboli biso ti amemi biso na mboka oyo. Mais eloko ya mpasi kaka nde nsima mwa mikolo, mama alobaki, ntango kaka papa abimisi biso toye awa, awumelaki te papa akufi. Yango wana kaka eloko ya mpasi eza basecret mama ayebisaki ngai. Mama alobelaki nga tokozwa pouvoir mpo na kobikisa mboka oyo. Ayebisaki ngai, alobi tosalama na pouvoir moko. Siko nani ko atindaki biso awa te? Tuna mama ye moko apesa réponse. Ah, na comprendre. Na film toza na deux villages. Eza na mboka ba mapaso babotama, mboka yango esika ba messager mibale bakiti. Ba messager baza na posa basala purification, baforce sacrifice mpo banzambe basengaki sacrifice ya mbeba. Mbeba ngo ba mapasa babotamaki na mboka oyo epekisama. Lokola bapekisa eza mabe, ba mapasa babima, etikala ngambo na nsima. Bakenda o lelo ba messager balobi toye. Ba oyo babosanaki bayeba ete sukasuka banzambe bakozwa sacrifice ya makila. Voilà ajuju o yeko asimbi banguya mabele, lokola basimbi ye makasi esili, esengeli basacrifice epesama de gré ou de force likolo ya mbeba oyo esalamaka, bango bayebaka te. E siko ajuju asala nini? Aloba kaka ke wi, banzambe tondimi bamessager basala mosala oyo. Ajuju andima kaka, avanda kimia, mpo bana mboka mpe batielaka ye kondima, mpo banguya na ye esala malamu na mboka, bato bayebi mpe bandima ye. Lokola toza na deux village. Mboka ba mapasa babima, mboka yango bakenda bakoma ba chasseur. Suspense. Nzambe o. Ah. Bamona penza tigre azoleka. Disparu. Eh, ake wapi? Omoni ete nyama yango ake wapi? Olobi nini? Oh, nayokaki kaka mbala moko aleki bwa alimwe. Ake wapi? Te, nalanda ye. Nani naolanda nyama. Oke wapi? Tika ye. Tala, parfois eza likambo totosa te. Eza nyama ya suspect, eza ya molimo. Kaka lelo bandi zamba eh, banyama ndenge na ndenge tomona kaka lelo. Omoni te ndenge abimi mpe alimwe mbala moko, eloko moko eza na nsima na ye. Oza na raison. Bon, soko kasi eh, eza parfois motambo monguna atielaki biso, tozala prudent. Te, nazomona eloko ma mabe nsima ebatami na nsima. Tolongwa awa. Ah, ba, ba, bango mpe balimwe. Makambo eza somo. Likambo na zamba, bandeko, tokoyeba. Tozonga na ndako moko. Landa lisolo. Ezalaka na mama moko na zemi na ye. Toyebi te soki lelo nde mwana kobima ye. Douleur d'enfantement, douleur d'enfantement. Basunga soki ngonga eleki ke baoka o mwana ameli mai, o mwana asali boye, o mwana akufi. Ah, papa ekekwe, ah, o likambo nini na mwasi na yo? Eh, ajuju, pardon, pardon, nabondeli. Eh, na ngai nakoluka yo. E ajuju, ajuju, nabondeli yo, pardon, sunga mwasi na ngai. Eh, banda boye asalaka kaka ba fausse couche, bazemi esopanaka. Kobanga te. O ntango ngai nazali awa, ah, bakoko bakopermettre makambo boye te salema susu. Eh? Likambo te. Ajuju ye nde asukisaka masolo. Bozela ngai. Nzoka bamessager balobaki malamu. Biso soki toye na mboka, toye kosilisa likambo ya bamama oyo balukaka bana to bamama oyo zemi ezokompliquer bango. Na nsima mwa ngonga moke, azwi makasa. Makasa yango oyo, cérémonie ebandi. Nalobaki ba, malamu bana mboka bapesa kondima na ajuju. Oh, sikoyo likambo nini esalami boye ko? Mais eloko ya boye efale ekanga makila wana ezokila, ezokita wana, makila ezobima kaka. Bango mibale baye. O likambo nini? O nini, mama? Mama, likambo nini? Bamessager baye pamba te. Eh, mama, malembe, malembe, o malembe ko mama. Esika ajuju ateli miso, bango baye basala likambo. Moto na pasi azoluka eyano. Zela kasi kala mingi te pasi ekosila. Eh? Bango mpe baye, makasa bakati, cérémonie ebandi mbala moko. Na ntango basalaki mwa bikilakila e, tala esili. Eh? Phénomène. I merci, merci, Nzambe apambola bino. Eh, bino bozwaka combien kasi mpona futa bino na mosala oyo? Eh, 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 eh. Bon, biso tozwaka mbongo te. Eh? Mosala oyo tosalaka yango kaka ofele, toye kosunga bana mboka ya solo. Ah bon, bapesi mokongo, bakei. Ajuju, eh, mais basi oyo mibale bauti wapi? Baza baninga na ngai. Bon, bayaki kaka, bakoti mboka, balobi banzambe batindi bango bayaka, baya kosunga basi oyo bazoluka mabota, basi baza na pasi ya zemi mpo babota malamu. Eh, ya solo mpenza, namoni yango ko. Mais mbongo bazwi te, bakeka mbala moko. Atika na yo, eza ndenge banzambe balobaki. Ajuju, bafandi wapi? O bafandi na ndako na nga. Moto ayoki pasi, ayokaki pasi, pasi esili mbala moko. Mama na biso ayoki kimia. Toloba koboni seke banzambe yango baye mpenza mpona makambo ya malamu. Eh? Likambo nini awa? Landa lisolo. Nalobi ya nini? So ozotungisela ngai na tongo-tongo boye. Eh? Olingi susu nini yango? Mbongo ya tongo-tongo, likambo nini? Lobela ngai. Eh? Eh, naloba te, ozotuna nga question ndenge wana ezuka yango. Yo mobali ya ndenge nini? Eh? Nalobi naza na posa ya mbongo mpo na bilei tokolia te na ndako oyo. Eh? C'est ça. Yango kaka oyebi. Mosano kaka yango oyo. Olamuki na tongo mbongo, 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 bilei, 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 kolia na kolia. Yango kaka oyebi. Azuka. Sikoyo, mabe nini ngai nasali na tongo lelo? Mabe yango nde nini o? Mpo nasengi yo mbongo biso tolia na ndako. Ndako tokolia te? Yango nazofinga ngai boye. Eh? Ah. Biso tolia. So soni na yo. Basi mosusu bazosala ke bilei balambaka bana na bango balia, basengaka mbongo balesa bana na bango. Yo sikoyo mbongo yango ya nini? Oliaka yo moko ti. Oza na soni te mwasi oyo. Ezuka, ngai nde ozoloba boye. Olobi naza na soni mpo nasengi yo mbongo ngai nalamba, ekomi soni? Likambo te, li, likambo te. Yoka ngai, nalingi namona mbuma ya mosala na ngai. 6 ans ovandi na ndako na nga, nabala yo, namona bana te. Lukela nga bana ko. Eske nazosenga yo ya mingi? Yangana nde ah, yangana nde ozosilika bana nde ezuka yo nde moto pesa nga yango nsima naboteli yo zwa zemi pesa nga ti nabotela yo yoka mama oyo tala patience na ngai ezokoma na suka nalingi namona bana na ngai sikoyo olingi osala nini yo, yo, yo nani eh? Papa malembe ko likambo nini awa eh? Ebandi ndenge nini tongo bo makelele makelele tuna moninga na yo yo tuna ye alamuki na tongo akanisi lelo ke nzoka nabotaka te o ngai kisita papa ekekwe oza moto ya bilanga boye te ntango moto ya bilanga aloni nkona azwi mai asopi na nkona eske aza na droit te un jour azwa mpe milona abuka mpe na bilanga na ye? Oza na raison, olobi malamu. Kasi oyo eza likambo te ogangela nanu boye bato nyonso bayoka ganga ganga te. Bato bakoseka bino soki bayawa. Lobela ye, lobela ye mpo na ngai. Tala, mama oyo, suka wana. Nalobi moke, suka wana. Yoka. Patience na ngai ekomi na suka. Yoka, yoka nanu ko. Ezosenga ba basi mibale. Oyebi, basi yango bafandaka na Ajuju. Balobi baye na mboka oyo, baye kosunga ba mama oyo baza na posa bana. Pe basunga basi oyo zemi na bango ezosala bango problème. Eh? Eh, papa olobi nini? Ah, nano nayoka makambo oyo te liboso. Oh, euti wapi? Eh, eza ya solo te. Te, nayebi yango te. Rien. Bango mibale baza na mboka oyo sikoyo. Nde nazoloba awa. Mokolo wana kuna mwasi na ngai zemi ebandi ko compliquer. Abandi kobimisa makila. Asenye. Tomema ye na hopital. Mbala moko ajuju akoti na ndako. Ake na nsima azwi makasa. Ameki na ndenge nyonso, mama makila ezobima kaka. Mbala moko totala na, na ntango wana basi mibale baye. Bakoti na ndako na nga. Bazwi kaka makasa. Oh, makasa basali. O basaleli. Eza kaka yango kaka ajuju asalelaki. Me na tour na bango, babeti bikilakila. Makila kia ekatani. Basi yango baza kaka awa basali yango. Eza ya solo te, tika ko. Eh, eza ya solo nazokosa bino te. Ozobama ba solo? Oh. Bongo nazokosa yo mpo na nini ko? Ne, makambo yango yango oyo. Lokola esalameli ngai, naye koyebisa bino. Malamu, bosala nyonso, bomona ba mama mibale. Bo, bakosisa bino ba, ba, ba matata na koswana na bino awa. Bo, kota ndako mama, lati elamba. Biso pe toluka bango. Lokola likama mabota bango baye nango. Bokokala wana penza papa. Mbano! Bandeko makambo yango ebandaka nango malamu. Mais lobi lobi tokozela. Toyoka sango mabe te na sima. Oh, oncle bonjour. Bonjour. Ah, namoni ozoyita. Omoni eh? Soki tosali boye. Olie ozwa contrat ya bato mosusu. Otekelaka bato mosusu. Okozwa mwa mbongo moke. Apesi yo pe prix. Prix yango epesi yo mutu. Oncle tika. Biso tokota chasse. Topesi yo nyama. Oteka na prix na yo. Eh? Ya solo te. Eza bien po yo ofutela biso classe. Oyebi biso soki tokomi na conge. Tobanda okende na zamba tosali chasse. Toke tobomi ba nyama. Tozwi topesi yo. Yo oteki na yo na prix na yo. Mwa mbongo wana ekosunga yo. Comme ça ofutela biso classe. Eh? Hey! Hey! Ah bana malamu. Bana oyo bayebi. Ah Nzambe merci. Oh! Ntango mosusu esalaka ke nazalaka moto akokanisa soki nazalaki na bana na ngai moko lokola bino te. Okobota bana na yo, oncle, kala te. Na bien, Abraham na Bible, na mbula nini azwaki mwana na ye? Mwana na ye akomi ya mokolo ti. Yo mpe zela, okozwa mwana, okosepela, ekosalema. Oyebi, yo mpe okosepela na bana na yo ntango bango ekosalema. Nazosambela kaka bongo, mpe Nzambe akosala yango. Mais ntango bino bozokende zamba, bozochasse, bakoko na biso bakobatela bino na badanger nyonso oyo ekoki koyela bino liboso. Amen. Ntango bozokende bobomi, ekozala malamu mpo biso mpe tovivre. Ezala bongo. Oyebi, oncle, yo mpe ntango okokende na wenze, omemi nyama, bakosomba nyama nyonso komema na maboko. Soki kaka obimi, bamoni yo, basombi. Ezala bongo ya solo, bandeko. Moto abokolaka bango asepeli, baide malamu, bango mpe basepeli, bayokani mbano. Voilà, balobi mosala nyonso ebongi na lifuti. Landa lisolo. Na bandeko ya na ndako na yo, likambo te na nganga naloba, nalingi namona bamama na mibale bayepa na yo. Balobi bango bazosunga basi babota na mboka. Olingi oloba Salina Tubu? Ake banani bango wana baza na ndako. Merci. Thank you. Bandeko, molongo molai. Bana mboka bayoki sango, balobi bazobotisa bamama, bazopesa bazemi, bazobatela mabota. Mbano welela baoyo bayokaki, babandi kokima mbangu. Mama na biso kutu bauti koswana na tongo-tongo na mobali. 6 ans ya mariage, kino lelo abota te. Mama Neaku aye, moto aza te. Ah, moto aza te. Kala mingi te, tala ye wana. Ah, ozoluka nani, eh? Nalobi, ozoluka nini awa? What are you looking for? Naye kotala basi mibale. Balobi bavandi awa, balobi bango nde bazopesa zemi na basi mpe bazosunga bamama babota. Olingi ozwa mwana? Phénomène, les deux messagers. Mbote na bino. Olingi nini awa tosala mpo na yo? Nalingi nabota mwana. Ah, 6 mois plus tard. Makambo ya solo ekomi wapi? Après 6 mois, papa ekekwe mpo mokolo yango tozalaki wana ntango mama banda kosimba libumu. Likambo nini ko, mama? Bokozemba yango ti wapi? Konte nanu, toleki 9 mois, 10 mois yango oyo, eloko te. Sikoyo nalobi, na 10 mois sikoyo nazela susu? Ah, yo souci mpe trop. Mawa nini ebosiko? Nazala na mawa te mpo ya nini? Mo nzoto nanga moto ezoyoka pasi te. Yo ozoloba kaka boye, yo moto omemaka zemi yango, omemaka zemi. Ah, tikoloba boye ko, hein? Ok, lobi tokokende komona docteur, toyeba eloko nini eza na kati. Nalembi na nga, pardon. Zemi yango mpe eleki ntango molai. Mbano Nzambe, makambo nabangaki yango oyo. Bato bakomi kolela. Landa lisolo. Ovandi mawa, loboko na litama. Likambo nini ko, mama? Kasi zemi yango te esali nini? Zemi yango ezopesa nga souci, na comprendre te. Ah, ebongo yo koma oseka na yo, eza likambo ya koseka. Tala, à peu près 6 mois, mais na kati nazomona eloko te. Oh, signe ya mwana diza te, koningana te. Zela, zela nanu. Ah, ah. Yoka. Ah, ye yoko sikoyo libumu monene kaka, eloko te na kati. Oh, nga nayoki ye, eloko eza na kati. Oh, ça va. Eloko lii tosala sikoyo nini? Nalingi tokende otala docteur, tomona docteur, comme ça atala zemi yango. Likambo eza te, yango yo nde olingi. Lobi tokomona docteur na clinique, mais esengeli nakende na école, nasenga directeur permission. Bongo na kozonga, naya kozwa yo, tokende na hôpital. Est-ce que osepeli? Ah, nayebi te o. Solo kosala yango na ndenge nini o? Mais nga nalingi namona docteur atalela nga libumu oyo. Ok, ça va. Lobi tokosala yango. Mais ata mwa sourire ko mama. Hein, seka ko. Toke. Ça va, nalingi nalia. Nakende na kati. Pesa nga bilei. Bilei na yo eza kuna, kende kuna. Ah ah. Liaka yo moko, liaka yo moko. Ah. Bandeko kala mingi te baye basepelaki na bazemi na basango ya bamama bokobota bakomi kolela. Nazobanga soki lobi bakolela lisusu. Lisolo na biso Iga na Agari. Ah, nakanisi bo, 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 boye eh, eh, toye ndenge nini? En tout cas boteki mbangu lelo, mosuni ekei. Ah, toteki malamu, balingaka ba, mosuni na biso mpenza. To biso tokendaka, bayokelaka biso mawa, toza bana, tozoteka. Me sikoyo yo mpo olobaka eloko te. Tala nanu, ntango tokanga nyama oliaka yango ezalaka ndenge nini? Ah, sikoyo oyebi moto nyonso andimi yo, andimi bino parce que boza ba chasseur oyo baza re, reconnu, boyebani na mosala oyo. Mais sikoyo tantine aza wapi? Tantine aza na ndako, ake auti kosomba ba uniforme. Fallait kutu nalobela bino ndenge bomoni lelo classe ezongi, chasse esili, bokozela sikoyo classe esila. Bon, omoni mbongo eza nanu moke, yango na malembe malembe tosombi uniforme, bobanda classe. Merci oncle, merci. Oyebi mama akosepela malamu soki biso mpe tobandi classe. Uh -huh. Ça va, likambo te. Nalobi ya chasse esili, bokokota zamba te tina congé. Voilà ba uniforme yango wana. Chasse esili, tokbandi kelasi. Merci. Ça va. Yo pe tika kolanda mpuku na simbiliki esili. Balobi chasse esili. Voilà bango wana bakomi bana kelasi. Oncle alobi bana botanga bozwa mayele. O bandeko landa lisolo. Ba chasseur ya lion bachassaka nkosi baza terrible. Mokolo yango ajuju kobima na tongo tongo. Ajuju nguya ya banzambe ye nde akataka masolo ya molili lokola mosakoli oyo mboka mobimba bandimelaka. Voilà mibale baye balakisi eke nguya ya mosusu ya, ya likolo eleki ezali banguya na bino ya pamba pamba. Ah, noeka e omoni makambo na bande koloba sikoyo, eloko moko te bapesi biso conclusion, balobi na bango eloko ya malonga te, rien du tout, kaka boye eloko te. Sikoyo conclusion nini olingi sikoyo bango baloba? Oyokaki bango te nde balobaki ke naza na ngai na mwana te na libumu. Ah, ba docteur yango parfois basalaka pe mosala po basepesa kaka ba maladi na bango. Olingi oloba nini? Hein? Olingi oloba nini wana? Ozozela sikoyo nde nini ngai nazala l'aise? Bebe na libumu aza te, nazala l'aise? Oyebi soki bebe mwana aza te na kati ya libumu, ebongo sikoyo loba eza monene boye ndenge nini ezokola kaka mikolo nyonso? Sikoyo obandi ko raisonner malamu. Tala, nalingi toluka bato bayebi o batelela ngai nini eza libumu oyo, bamama na balobela biso. Ozo suspecte nini wana? Nayebi nanga te eloko nazo suspecte, mais nazoloba kaka ke non, tokende oluka bango. Bango moto balobaki ke bakopesa biso bana. Tala zemi na memi, zemi yango ezangi elongi. Zemi ezanga locataire. Iga na Agari phénomène na nzela. Bino bana mboka ajuju ozosala nini awa? Eza likambo nazomona bino bozokende classe. Toke na classe. Bon, nakozela awa. Bokende, nakozela bino bozonga. Okozela biso kaka? Nakozela na ngai likambo te, naza ajuju. Ah, lakisa bango nguya. Bokanisi na sila naza moto ya mazara. Ajuju. Siko mama na biso aza bien. Mama na bino aza malamu. Aza penza très bien likambo te. Kasi bokende classe avant bozwa retard. Disparu. Ah, mais c'est comme si likambo moko ezali alinga ayebisa biso. Eloko yango nini? Alobi te? Mais molimo na ngai ezoloba ke y a un problème. Papa toyebi yango lelo te, tokoyeba yango. Euh, bango mpe bato ya molili ba comprendre eza ba ba ba, ba, ba signe bango mpe disparu epai ba messagère bayaki bamama batandi molongo na bazemi e bandeko ekomi ba doléance e mbote na bino e mbote e tala makambo yango toye kotala bango mibale awa baya kosunga biso hey. Oh, baza na ndako bazali o balobi tozela tovanda moke bango mpe balobi bo tovande tozela bango. Nakanisi bino mpe boye na sango malamu. Eh ndeko, ma, sango mabe ezali awa. Zemi yango yango oyo ti. Tala ndenge ezosala. Ezotungisa biso, tozoyeba te eloko nini na kati ezali awa. Zemi yango ebimaka te, ebotaka te. Mwana azalaka kaka te. Eh, tala ndeko, tosopa basoi balobi mwana aza te. Ti lelo mwana mwana te. Tozo comprendre te. Yango kaka toye kotala bango balobela biso basunga biso pardon. Bakanisaki bakozwa solution baye kokuta bato mibale bakolela. Hey! Nzambe na ngai, Nzambe na bomoi. Eh, ebandi boye ti wapi o? Ya bino eza serieux boye. Naye kaka komona bango. Bango mpe basunga nga parce que nazomona na nga mwana te na libumu. Basala quelque chose. Nga na suki naza na posa mwana. Eh Nzambe te. Tala kopesa nanu Nzambe merci te boye kaka pamba ndenge wana. Si mwa yango oyo libumu yango ezalaka nango na eloko te efimbaka kaka. Sikoyo naloba na mobali na ngai mayele esili. Ee sikoyo ba docteur balobi eloko eza te mwana te. Sikoyo eloko efimbi na libumu oyo nini kaka? Libumu efimbaka kaka. Eh? Sikoyo nazolingana te makambo ekweyela ngai bango moko baya kosunga ngai yo. Nani alelela alelela nani? Bato yango bazoluka bango yeyo. Mbote na bino ba mama. Bino bozozela nini awa? Madame bonjour eh. Toye komona bino. Bomona biso na nini? Madame, zemi yango oyo bolobi ke nakobota mwana mais eza yango zemi ya lokuta. Ti lelo oyebi ke toluki ba docteur, ba docteur balobi mwana aza te na kati. Eloko kaka balobi zemi ndenge nini ezoya kaka monene mwana aza te. Yango nde naye epa na bino na expliquer bino. Bosala eloko moko po mwana eh? Obengi biso bato ya lokuta. Olingi sikoyo to expliquer yo nini? Pardon, bosala quelque chose nabota mwana. Ya solo madame, nga pe na moninga na ngai toye bosunga biso. Zemi yango eya kaka monene mais tobotaka kaka te. Mwana mwana te. Sikoyo toyei kosala nini soki zemi esi ebimaki nango tozoyeba te donc boye kofingafinga biso ande bino nyonso eh? Boye awa bobangi te bofingi biso te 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 tofingi bino te te tofingi na biso bino te toyeka nde kosola na bino botala eloko niono nani apesi yo pouvoir oya kotuna biso na mosala tosaleli bino. Hey yo, ozoloba nini wana? Pouvoir yango bozwi wapi? Botuna bino biso ba question. Toye kolobela bino. Ke bokosi biso. Toye to, toloba toloba de mambo sali. Yo, ozwi pouvoir kokota lopango na biso obanda loba. Mama yoka. Nalingi nasala te eloko ko regretter. Loba nini osalaki na mwasi na nga. Pesa nga explication sikoyo. Likambo te. Lokola ozwi pouvoir ekotelemela biso. Maladi oyo sikoyo bozo kobanga ekoyela bino. Yeba ete moto moko te ako traiter yango. Buzoba tala bosalaki nini na mwasi na ngai lobela sikoyo. Ah bon oza na courage pouvoir ya kolobela biso boye? Ah mpo na yango bino basi mibale oyo bakozala ba exemple boko saigner makila ekotanga bino ti bokokufa. Pardon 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 boye te pardon tokufa te pardon mbala moko mbala moko bazotala. Mibale bazotanga makila. Bapesi bango etumbu. Kanda ebandi kosala. Kotomboka oyo nani akopekisa? Nani akobikisa? Awa bango ba frapper. Pardon bobondela, tobondeli bino pardon. Nabondeli bino pardon, ngai te, nafingi na ngai bino te. Eza nango boye te mama, pardon, tofingi bino te, bopesa biso lisungi. Bango mpe na nzela kelasi, bauti kelasi. Ah, nini yango esalami na kati ya mboka na biso? Mama na biso aza wapi? Mama na bino aza malamu, eloko ya mabe eli ye te. Mais eza na mbeba moko ekoti na mboka, baza mibale, bakoboma mboka soki bino boye te, bokosunga. Oyebisi biso makambo mpo ya nini? Ntango mbeba ekoti, mabe ekoti, biso osali nini? Iga, Agari, bino nde boza eyano. Ndenge boyebi te, nazalaka wana ntango bino bobotamaka. Nayebi pouvoir nini oyo boza nango. Eloko esali ke nabima mboka place nawuti naya koluka bino awa. Boyebi te. Nde nazali awa. Eloko ekoyela nga soki nazongi na mboka nayebi te. Soki babomi ngai. Nayebi, nabondeli bino, bosala nionso, bosala nionso boya kosunga bana mboka na bino. Tozo comprendre te, nini yango susu? Hey, likolo na bino mibale, esali ke ba messagers baye koboma mboka. Comment ça? Boza mapasa, pe ezalaki abomination. Bino place bobotama, kuna bapekisa mapasa babotama. Fallait ba sacrifier bino na ba nzambe. Nayoka yango tango ba botaka biso bana mboka baye baboma biso mbala moko ba nioka moko ba bimi misatu ba lie bana mboka ba kimisi bango ya solo eloko nini esalaki ke papa na bino abimisa bino na mboka akima kasi baboma ye ndenge nalobi bozala prudent soki ba mama wana baye ba ndoki wana bazwi bino ekozala facile te baye na mboka mpo na koboma bana mboka kaka bino mibale nde bokoki koempeshe bango basala mbeba nyonso baye kosala wana yango wana na ye koyebisa bino makambo oyo disparu ah makambo yango sikoyo biso etali biso nini lisolo euti mosika kaka biso elandi ah. Likolo na biso bandoki bakoti na kati ya mboka na biso tosala nini sikoyo bon toyebisa nanu oncle oncle Dori na mwasi na ye totuna soki bakopesa biso nzela tomona mama na biso na mboka wana olobi malamu ça va ide malamu tokei nzoka bango mibale bango nde bakobikisa lisolo ya filime oyo ekosuka Ekosuka wapi? À suivre prochainement zela deuxième partie po masolo oyo eza grave. Nzoka ba mapasa babima mboka mosusu esika bawuta mbeba ekweyi liwa eza na sima. À suivre prochainement.